il y a entre nous et vous un grand abîme, afin que ceux qui voudraient passer d'ici vers vous ou de là vers nous ne puissent le faire. Donc, limite ezali, ceux qui déjà au côté na kati ya séjour de Thomas bien-aimé pour na yo esili. Pour na yo esili, tant de la grâce esili, chance mususu ezate, tant de la grâce yangoyo, ndeko la pesi biso. Mais tant ya grâce oyo bien-aimé, ezokende kosila, ezokende na suka nango. Ezokende na suka nango. Bien-aimé yozozela mukoloni. Ozozela nini? Popesa bomo ino pa Yesu. Popesa bomo ino pa Yesu. Yaya na yeko exhorter yo. Donne ta vie à Jésus. Cause la lobité kokoma trop tard. Cause la lobité kokoma trop tard. Ecclésiaste 12:1 lobby. Jeune homme, réjouis-toi de ta jeunesse. Livre ton cœur dans la joie pendant le jour de ta détresse. Mais un jour, le Seigneur t'appellera au jugement. Bible le biango atiki yo sepela lia mela nyoso sala na yo o motema nozo tinda yo. Mais un jour kola ko bengo na jugement. Kola ko bengo na jugement pona nini? Pona misala oyo yo sali. Pona misala oyo yo sali. Oyo yo sali ya malamu okokende pe sika malamu. Oyo sali ya mabe okokende pe sika mabe. Limite ezalaki moyen riche wana aya sous côté Lazare azalaki ezate. Moyen Lazare pe akende sous kuna ezate. Donc c'est la fin, c'est fini. Chance mususu ezate. Chance na yonde ezalelo. Chance na yonde yelio lelo. Change ta vie. Yono yamba Yesu te yamba Yesu. Yamba Yesu zwa libati si amai. Banga nzambe. Banga nzambe. Po kende sika mabete. Po kende sika amna yo kende konyo kwa mate. Po kende sika amna yo kende konyo kwa mate. Nzele ezalaki te. Po ba sauver. Ezali soute. Esili. Parce que tant batiki la ki ya salela ki angote. Ya salela ki mokili. Nzoka mokili peza na suka nango. Mokili na bisengo nango eza na suka nango. Bile menzoto e komande yo te. Satan aza komi bomba na eli susu te. Akomo lakisa biso vis-à-vis. Akomo lakisa biso vis-à-vis. Satan azo bomba mali susu te. Bile me yozo zela ba expliquer onde nini. Ozo zelo comprendre ngo ndenge nini. Lelo mamikila poto masange bimi 666. Me batu bazo mela. Masange bimi na komwa Satan. Me batu bazo mela. Satan azo bomba mali susu te bien aimé. Yo yamba Yesu yebisa nzamba simba kondima na yo kweya te. Yebisa nzamba simba kondima na yo okweya te. Okweya te potango ekomi mabe. Bilembo nyonso si ekokisami. Bilembo nyonso si ekokisami. Bilembo ekokisami. To si sa passage na biso toke na verset 27. Le riche dit: je te prie donc, Père Abraham, d'envoyer Lazare dans la maison de mon père, car j'ai 5 frères, c'est pour qu'il leur atteste ces choses, afin qu'ils ne viennent pas aussi dans ces lieux de tourment. Abraham répondit: ils ont Moïse le prophète qui les écoute. Ozoyoka, riche ayoki mawa, alinga kite pasio yazo mona, bande konepe baya komona ngo. Lelo Yesu Masia ayoke liope mawa. Yesu Masia bien aimé ayoke lio mawa. Yawa leki na nzela nanga, po yaka kolobela yo, qui est lié de tourment, asala ngo pona yote. Enfer, asala ngo pona yote. Riche o ezalela qui est trop tard. A comme koloba non, pauvre Père Abraham, tina pauvre Lazare akende koyebisa bango. Oh, pauvre Lazare ata bimela ibango. Baliya bakima ezi. Est-ce que yo hôtel maliboso ebembe? Ebembe soki akufeta zaki mobali na yo. Soki akufela muki okokima. Yango Abraham yebisa ki bazana Moïse bayoka ye. Lelo yo zana ngai. Lelo yo zana ngai. Yoka onzamba zoloba na yo. Yoka onzamba zoloba no na nzela na nga. Ozana Bible tanga makomi. Tanga makomi, à quel temps nous sommes? Le diable nous a quoi aveugler biso. Le diable a quoi aveugler biso. Poto kenena ina lifelo. Lifelo kola sanyango pona biso te.
eza lié oyo nzamba bongisa kitangu Satana a créé comment dirais-je, Satana a créé qui confusion na lola. Le Seigneur a bois qui na sena ma ange na ye de place wana kola ki ko créer enfer pour na yena ba ange na ye mais kolo sala ki enfer pour na ngala ote yena makanisi mabe na ye akiti na se Bible bi malheur au ceux de la terre car le diable est descendu avec une forte colère cherche qui dévorer. Donc aye akanganga na ona makasi poto kende na ina moto pour œuvre de la croix à la saboter. Bien-aimé, kotika to kende na lifelo, kotika to kende na séjour de tourment, ne sika pas si boye. Ne sika pas si boye. Onyo kwa mina mokilo ase. Ok, nonyo comme son éternité. Atako tozaki na bomengo na mokilo ase. Ok, ne konyo comme en éternité. Or konyo comme na séjour de tourment. Oh, c'est pas encore la fin. Enfer réseau zélo sousou. Enfer réseau zélo sousou. Na grand jugement. Quand le Seigneur va revenir, le mort en Christ ressusciteront le premier. Tant bakonye toi mokola ko linga siko mokili. Na yo o landaki Satana. Na Satana alingi na bino bozali na séjour de tourment alingi bino nyonso abwaki bino na enfer. Ta la passe. Ta la passe bien-aimé. Ta la passe bien-aimé. Donne ta vie à Jésus. Jésus a besoin de toi. Jésus a besoin de toi, bien-aimé. Yangwa mi pesaki. Kapona yo. Ozana valeur. Ozana prix munene. Akelio ne lilingi na ye. Akelio ne lilingi na ye. Bien-aimé, tanga la jeunesse. Quand le Seigneur a bandi création. Azalaki na ma ange na lola. Tout le monde sait comment la Bible le dit que Zamba vanda ki na ba ange abandé ko solola. Te ba ange musana ba mozeka ko adorer, ko tombola nzambe, ko tombola nzambe. Mais tangu kolo ayeko kelanga na yo, ayeko kela mutu. Le Seigneur abandé ko zwa temps na poko kolo akiti ayeko solola na mutu. Bien aimé, te ala valeur otozana ngo. Te ala valeur otozana ngo. Yango katkanda Satana yo kaka. Yango zuwa Satana yo kaka. Pour biso toza image à Christ. Yango alingi tokende na ye na lié de tourment o ebongisa mi pona ye ebongisa mi pona ngana yote. Mais kolo lelo aye ko racheter ngana yo. Kolo lelo aye ko interpeller biso, aye ko benda biso matoyi. Yaya osala prière osenga libala na pekisi yote eza malamu. Mais sala ka pe prière yebisa ka nzambe sunganga un jour na kutana na yo na mapata. Sunganga un jour na netolama. Na lola libala eza na ngote. Yebisaka pe nzambe sunganga un jour na netolama na kutana na yo. Na kutana na yo. Nasi a moyo bien-aimé. Eloko sikezate. Eloko sikezate. Nyonso esi eleka. Soko tali bilambe bele to komo lata lelo. Elata malango kala. Ezozonga ka tozo lata. Ezozonga lango kaka tozo lata. Bano tozo bota. Bakoya bakolata ngo. Yaya bongisa nde bo moina yo. Bongisa bo moina yo. Pas cité tinda yo teka am na yo pa diable. Pas cité tinda yo teka am na yo pa diable. Et tinda auto pesa bo moino pa diable te. Te bien-aimé. Te bien-aimé. Bo moino eza nécessaire. Bo moina yo eza nécessaire. Kolo alingi yo mingi. Kolo alingi yo mingi bien-aimé. Kolo alingi yo mingi. Yango aye ko interpeller lelo. Tozo ke na suka. Tozo Luc 21. Tozo ke na suka. Tozo Luc 21. Luc 21, to bandi na verset 5. Tozo kita malé mpoto ke na biso ko chité. Comme quelques-uns parlaient de belles pierres et des offrandes qui faisaient l'ornement du temple, Jésus dit: les jours viendront où de ce que vous voyez, il ne restera pas pierre sur pierre qui ne soit renversée. Ils lui demandèrent: Maître, quand donc cela arrivera-t-il? Et à quel signe connaîtra-t-on que ces choses vont arriver? Jésus répondit: prenez garde que vous ne soyez séduits, car plusieurs viendront sous mon nom, disant: c'est moi, et le temps approche. Ne les suivez pas. Quand vous attendez parler de guerre et de soulèvement, ne soyez pas effrayés, car il faut que ces choses arrivent premièrement, mais ce ne serait pas sitôt la fin. Alors,
il leur dit, une nation s'élèvera contre une nation et un royaume contre un royaume. Il y aura de grands tremblements de terre en divers lieux, des pestes et des famines. Il y aura des phénomènes terribles et de grands signes dans le ciel. Mais avant tout cela, on mettra la main sur vous et l'on vous persécutera. On vous livrera aux synagogues, on vous jettera en prison, on vous mènera devant des rois et devant des gouverneurs à cause de mon nom. Cela vous arrivera pour que vous serviez de témoignage. Mettez-vous donc dans l'esprit et de ne pas préméditer votre défense. Amen, amen. Awakola apesi biso basine. Apesi biso basine poto yebake. La fin est proche. Bien aimé, tozo tendre vers la fin. Habite bokoyoka ba bouille de guerre. Bokoyoka ba tremblement de terre. Bokoyoka ba phénomène bizarre. Bible muto elobi yango. Bien aimé, ba confinement oh biso toyebaki yango te nde tokola. Mais tokoti na kati ba confinement ke église bozo kende te, ba classe bana bazo tanga te, tokomo tambo na ba kashne. Bien aimé, ba phénomène bizarre yango wana. Ba tremblement de terre tozo yokango partout. Ba volcan tozo yokango partout. Bien aimé, ba bruit de guerre tozo yokalelo tozo ka ba guerre ya Irak, tozo yokango ya Ukraine pardon. Tozo yokango. Eza ko annoncer biso ka juste ba signe. Eza bilembo. Eza bilembo. Chrétien réveille-toi. Chrétien réveille-toi. Place aux yokanga chrétien réveille-toi. Longwa la distraction. Longwa kaka la prière ya supplication. Ba chrétien tokoma ba mendiant, tokoma ka ba to la matation. Prière esika la suya kotombola nzambe te. Prière koma ka ya kolela. Nzambe te bien aimé. Tango ekoki lela pona âme na yo. Tango ekoki lela pona masumu na yo. Ke Yesu kangola nga la vie ya masumu. Yesu kangola nga la vie ya masanga. Yesu kangola nga la vie ya kindumba. Yesu kangola nga la vie ya salité. Tango ekoki chrétien. Tango ekoki chrétien. Kolela karate pona kozwa. Mais lela pona lobi na yo. Lela pona âme na yo bien aimé. Lela pona âme na yo. Bilembango nyonso yango kola pesa kibiso. Nyonso si ekoki sami. Yozo zela isu nini. Yozo zela lisusu nini. Soki eke yo kufite. Bo eza na deux choses. O eza liboso na biso. Soki liwe eza te, mais réalité muswango. Retour à Christ. Réalité muswango. Retour ya Christ. Bilembo nyonso se ekoki sami. Bilembo nyonso se ekoki sami. Bato senso ki bazo bata malisusu te. Tozo mona ngo même na ba réseaux sociaux. Bazo publier, bazo banga susu te. Ba komi ko afficher ba réunion na bango, bazo ba ma papi, bazo bata malisusu te. Bien aimé, tango ngoyo. Na supplier yo lobi ekozala trop tard. Bien aimé, lobi ekozala trop tard. Bien aimé, okoko kangote. Bien aimé, okoko kayango te. Okoko kayango te. Donne ta vie à Jésus. Je t'en supplie, mon frère. Je t'en supplie, ma soeur. Yo yamba Yesu te. Yamba Yesu. Yo oyo yamba Yesu. Mais bisenwa mokili. To bapasa mokili. Ndezo zonso sima. Ezo komiso chrétien rétrograde. Tango angoyo. Renouveler vie na yo ya sika na Yesu Masia. Renouveler vie na yo ya sika na Yesu Masia. Polo bikola loba na ote. Je vous ai point connu. Je vous ai point connu. Tala lelo nyonso baby. Satan azaka ko ambuye biso. Ba mate ya o batata na biso ba yambela ki Yesu ne bandeli. Lelo eza susu yango te. Banzembo oto bandai ko kumisa nango nzambe na kala. Banzembo bandai tsozo yo kanzembo. Nzembo zo rapelo kozonga Yesu. Nzembo mususu ezo lobelo salut. Mais lelo banzembo eza susu bongo te. Banzembo komika ya kolela. Banzembo komika ya kolela. Ya nzambe pesanga. Ya nzambe likambu nanga. Ya nzambe banguna nanga bakweya. Ya nzambe banguna nanga bazika. Tozonga ne bandeli. Tozonga ne bandeli bien aimé. Tozonga ne bandeli. Tozala distraité. Tozonga ne bandeli. Tozonga ne bandeli. Tolanda te ndenge Satana zo mema biso.
Bando banda ko bonde na Nzambe pesa nga c'est ozozwa te parce que bois qui c'est bébé cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu et tout vous sera donné par-dessus. Yo royaume de Dieu li ko luka yango te. Nyo soane ko pesa melonde et opesa melote. Et ko pesa melote po bokonza likolo yo na no luki yango te. Biso to su bokonza likolo to boaki to tikali car par-dessus. Totika lika par-dessus bokonza likolo to zui yango to boaki to za na besoin nango te. Yesu masi azanganga te. Ndako ya Nzambe eza ndako nganga te. Yo yenganga salela nga boye na zwa te. Ndako ya Nzambe eza bongo te bien aimé. Ndako ya Nzambe eza bongo te. To yekola siko ba principe nini ekotaka biso lola. Bongo to bondela. Principe nini premier principe pour lola eza être un chrétien. To yekola ki dane ebandeli poko ma chrétien zandeni. Soko rempli ba tâche wana komi chrétien, siko poko lola faut zalande mwana ensemble. Deuxième principe est avoir la vie de sanctification et la crainte de Dieu. Yaya okoki kondimela no Yesu. Soki oyamba no Yesu, omelaka no masanga, keno lola te. Soko yamba no Yesu, otambola kanona kindumba, okene no lola te. Soko yamba no Yesu, yo mutema mabe otika kate, ozana kati no enezali, okeno lola te. Okeno lola te. Kotonge za kati no, okeno lola te. Donc, Moutou a sanctifié, donc, c'est quelqu'un qui est mis à part. On comprend, Moutou a mis à part, Wana Moutou a sanctifié, a mis à part. Et ça quoi malala les opola lilala moko etikala na polite ba longo lisko ona na polite ba tiango mupandi et sangana tina ma oyo aussi poli wana nde mutu aza sanctifié wana nde mutu yo aza sanctifié. Troisième principe na biso za mettre la parole de Dieu en pratique. Soko tie liloba Nzambe na misala nde yango ekokotisa yo na lolo. Nde yango ekomema yo na lola bien aimé. Oyoki ba principe nyonso oyo. Oyoki maloba oyo nyonso oyo. Oyo Nzamba lobeli yo mukola lelo. Mama na ngai, papa na ngai, mosali ya Nzambe. Mosali ya Nzambe. Mosali ya Nzambe. Yo oyo Nzamba benga. Yo oyo Nzamba pakola. Soko yo moko tali kat na yo monde jo komi libanda Yesu. Bien aimé zonga. Pasteur zonga na se makola Yesu. Kote kate o Nzamba pesi yo pona gloire eze éphémère kotikala. Pona gloire eze éphémère kotikala. Poton de cette église yo teka bonzambe. OK, batu baso mona olokolo so sela Nzambe en réalité na sena yo o bombi eloko mokola suka. Mokola suka, le Seigneur va te dire je t'ai point connu. Je t'ai point connu. Au monde ba fidèle au bané côté ya ba koti yo koti te. Tina nango nini? Tina nango nini? Tina nango nini? Pasteur bozongi sabiso na matea oyo. Bozongi sabana na Nzambe na matea oyo. Botika bolongo la bana na Nzambe la kati ya distraction na matea kozwa. Bozongi sabiso na matea oyo. Kozweza yango ya biso kolosi apesa biso. Mais bolakisa biso pe éternité. Bolakisa biso pe lobi na biso ekoleka wapi. Bien aimé pasteur Sobozala ki bolandi ngai kolo pambola bino tia mutu na se to bondela to loba tama loba mibale liboso na Nzambe place nyonso bozali soki okofuka mafukama soki omoni okotelema bien aimé telema ezali kamuna yo na Nzambe lelo saluer yelio na kati ya ndaku saluer kote lio na kati ya ndaku Bible lobi si vous attendez ma voix n'endurcissez pas votre cœur lelo yoki mongongo Nzambe eye kolobela yo bien aimé ko kanga motema te oyo pesa na bo moina yo pa Yesu te occasion yango. Occasion yango kanga misuto bondela. Seigneur Dieu, ba yo kufela ne kulusu biso yeyo. Kolo soki ezalaika po na gloire, olinga kotika gloire to yo zalaki nango na lola. Mais Yesu Masia, otalaki mokilezo ki na kokufa. Mokilezo ki na kobeba yango mipesa ki yo moko mbeka po racheter mokilo yo Nzambe na bomoi Yesu to zongi na sia makolo na yo to zongi na sia makolo na yo Nzambe to ndimi mabe na biso to ndimi masumu na biso Seigneur to za dinte mokondi
Pardonne-nous, oh Adonai. Limbisa ba papa, limbisa ba maman, limbisa ba frère. Biso nyonso tozongi na siya makolo. To reconnaître qu'il y a un seul Dieu. Et Jakaka yo Yahweh Nzam. Limbisa kolo yoka mawa. Peuple o bazongi na siya makolo na yo. Limbisa biso kolo. Pesa biso makoki ako kabwana na lisumu. Pesa biso makoki ako tika lisumu. Pe kolanda yo lolengo yo olingi. Lolengo yo olingi kolo nanga. Po mokola suka. Et comme na biso trop tard te Yesu. Et comme na biso trop tard te to lela la moto na lifielo. Kolo sunga biso Yahweh Nzambe na bomoi. To yeli boso no mokonza bakonzi. Na kombo na Yesu Masia. Amen. Betela Yesu maboko place ezali. Betela Yesu maboko oya lobeli biso mukola lelo. Merci bien bolandinga bozala ki bele kolo a pambola bino tokuta na susu mukolo mususu oyo Nzambe akotia susu eloko mususu to partager. Ciao, bye.